likambo Cindy na kati tonde ndena nyang chanteuse ya makasi ya mboka na biso na yebi Pongolov chala mwana na mbili ya bel moi différence c'est mosala ya Josa na o ya Verkis moi différence yango na lobi no déjà que banda Verkis a longwe Sokoda komi ko tambola bien parce que net ngai naza depuis Soneka na présent na gestion ya Verkis à la tête ya conseil d'administration à Sokoda nga naza ko percevoir te nazwaka te nazwaka mbongo te me ba œuvre na ngai lekaka basalelaka ezoleka me nga nazwaka te pona nini nazwaka te po kaka ngai Charlie nazalaki ko m'opposer na lolenge ya ko gérer ya Verkis ki ya mwangana kandi na lingaka ye parce que nazalaki d'ailleurs muto azali ko linga ye lera bandi na ibandeli ya carrière na ye wana le babande oyemba sa voix en tout cas ce qui a beti nazali yoka na lito ipenda na bi moi no soka vandi ya koli ya ekoya mais Cindy akoma oyemba lokwa mobali soko yoki ndenga yemba wana voix na izana ngo yaye mais azo yemba lokwa type détournement à volte pour vol pèse infraction mususu oui bato il faut bailler comme ça parce que lorsque nalandi audience ya suka avant juge wana kende kokufa Vital Kamerhe s'est permis de demander au tribunal de lui dire qu'est-ce qu'il était en train de faire là où il était. J'aimerais d'abord, avec tout le respect que je dois à mon aîné, Vital, j'aimerais lui demander d'avoir un peu de retenue. Abonnez-vous massivement sur Corrector News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables avec Rachou la Caramel. Avec Corrector News TV, arrêtez de bavarder, abonnez-vous massivement sur Corrector News TV. Rachou la Caramel, check. S'abonner massivement. Tu as vu Corrector News avec Yemoko Rachou, la Caramel. Check, c'est pas pareil. Ça va, très cher internaute et abonné. Merci Ndenge Bozolanda, Tozali Bosoya, mon amboka Charlie Kadima, un grand réalisateur, Azali artiste, il y a mon amboka et puis démocratique, dit qu'on peut producteur. Sauf que moi ma solo va filmer au Talamambia et que ça m'a déjà en coulisses, car la mine de va filmer qui te merci vraiment. Charlie Kadima, Ozali Moimboka. Ozali artiste tout côté dans le pays liboso na ma solo ya Sokoda est-ce que lelo to mona ki kala mikolele kiawa to bakei par masum de brende bato mususu journaliste mo parle kanaki batel le lengeni bakendeki kokotsa ba signature kozela que ba répondre bango li solo ya Sokoda na mboka na biso bakende kotika ba dossier na bango bazaki nango papa masum de brende a expliquaki bakendeki baozela soki pe ministre répondre bango soki pe Sokoda sala nini to comprendre qui pété jusque là en tout cas l'Ixola Sokoda même nga na ko yeba vraiment dossier wana te bon Masumu de Brende azali administrateur na Sokoda azali na créneau ya ba artiste comédien o ezali carrément créneau différent na oyo ngai nazali nga nazali animateur culturel, éditeur, producteur, nazana créneau mususu littéraire artistique, oyo wana ndeza ba créneau nanga naza pe réalisateur. Alors ba koki kozala que bazaki na memo oyo bango basalaki pona ko kotisa pe auprès ya gouvernement. Oui. Mais suite nango ngai na yebite mais quant à oyo etali Sokoda ezo nabandi ekomi kokende malamu banda Verkis kia mongana azali lisusu président ya conseil d'administration te Sokoda ekomi kotambola malamu moto akomi kokamba Sokoda sikoyo ezali kulutu na biso
Jossar Nyokalongo Yende Azali, président. AI, il y a conseil d'administration, il y a Sokoda. Yango wana kutungai na ko profiter na émission oyo. Na senga nazali ko senga na eke awa kaka ba confinement ekosila. A convoqué assemblée générale parce que tozela yango mbalebele nde bitumba na biso tolaki nango mingi na verkis parce que azali ko linga penda ko convoquer assemblée générale te. Alors yé lokola kulutu aye président Jossar convoqué assemblée générale ordinaire et extraordinaire. Pourquoi? Parce que esengeli na ordinaire to élire lokola président. Il y a conseil d'administration to confirmé yo. Peu extraordinaire pour permettre biso amendement il y a statut parce que oyebi que problème il y a Sokoda ezalaki problème il y a statut to koma ki na ba statut misatu statut oyo il y a Sokoda ya ebandeli na ba Blaise Bula statut oyo problème kendi ayaki ko amender poto adopter yango conformément à la loi uniforme OADA na statut oyo verkis ayaki nango oyo ezalaki ko attribuer ye carrément ba compétence oyo même il y a directeur général ami kotsaki même na gestion parce que statut wana ezali kopesa donc tokomaki nango misato lelo soki tolingi tozongela tokozwa appui à partir ya statut ya liboso oyo ezali na ordonnance présidentielle portant création ya Sokoda pour permettre biso to amender et puis to uniformiser yango to adapter yango conformément à la loi uniforme OADA. Comme ça, et permettre biso adhésion na biso na SISAC. Comme ça, to comme membre ya SISAC, to yeba sikoyo ko kota en possession ya ba droit d'auteur nyonso oyo ya Congo, mais ali éparpillé à travers l'Afrique. Parce que ce qui batu mususu bakumituna me azolo ba SISAC ezani SISAC na lingi soko batu balinga comprendre SISAC. Sokoda azali lokola toke na univers ya football. Sokoda ye moka zalani ya poko na SISAC. Sokoda azali société de gestion collective ya droit d'auteur na République démocratique du Congo. Donc azali lokola Fekofa azali gestionnaire ya football na République démocratique du Congo. Sikoyo SISAC azali Confédération africaine de football association CAF. Ndenge CAF azalaka na Afrique, ndenge SISAC azali na Afrique. Na SISAC ba société de gestion collective des droits d'auteur. Ya ba pays nyonso ya Afrique. Tokutanaka kuna ko créer ba chambre de compensation pour na ko établir équilibre entre perception à droit d'auteur et salemi na République démocratique du Congo, na perception à droit d'auteur et salemi na République du Congo en face ya Brazzaville. Nzembo ya roga ebetamaki awa na Kinshasa ekotisi 10 francs. Nzembo ya manda chante ebetamaki na Brazzaville ekotisi 5 francs. L'heure tokokutana na SISAC na chambre de compensation tokoyeba ke 5 francs ya Congo RDC o ezali na Brazzaville po ya awa 10 francs ya Congo Brazzaville o ezali na Kinshasa po kende Kinshasa tokoyeba ke tokosala équilibre na kosala équilibre Congo Kinshasa a ko devoir na Congo Brazzaville kaka 5 francs po Congo Brazzaville pas au devoir Congo Kinshasa 5 francs ya manda chante tokotinda kaka 5 francs kuna po bazwa 5 francs oyo bazongo bazwaki ya manda kuna babakisa na 5 francs oyo totindi po bapesa roga 10 francs na ye wana ekolekela na SISAC sikoyo biso SISAC azalaki kondima biso te po statut oyo verkis kiamonga nazalaki ko imposer to fonctionner na yango ezalaki ko répondre na loi uniforme OADA te lokola SISAC azali ko gérer Afrique mobimba la loi uniforme OADA aussi doit être mise en application sur toute l'étendue de l'Afrique. Lokola tozala qui correspondre nango te compte tenu ya statut wana oyo verki azali ko tingama nango to vanda nango ndezali ko poser biso problème na bandi
na awa wa président Jossara a yé na conseil d'administration. Mais ça fait moi différence mon salaire Jossara na o ya verkissement différence yango na lobi no déjà que banda verkis a longwe Sokoda comme ko tambola bien parce que ned ngai nga naza depuis Soneka na présent na gestion ya verkis à la tête ya conseil d'administration à Sokoda nga naza au percevoir te nazwaka te nazwaka mbongo te me ba œuvre na ngai lekaka basalelaka ezoleka me nga nazwaka te mpo na nini nazwaka te mpo kaka ngai Charlie nazalaki komeopose na lolenge ya kogere ya verkis kia mwangana koyebisa ye te aconforme statut amende atia ba mibeko ba article ya statut et puis asalela musala ndenge esengeli tobandi kopotana na ye parce que ngai nazo me opposer na ye aboya kofuta ngai bafutaka ngai te mbala ya liboso bafuti ngai décembre ya année passée l'air nyoka longwa ye nde bafuti ngai donc mbula nyonso yo verkis azaki bazaki kofuta te pona nini parce que kaka tozali kotelemela ke azo gérer mabe mais banda nyoka longwa ye tokanisaki ke ye peta mosusu akokende ndeka na barythme mais tomoni ke ye penza afungoli jeu afungoli système awa kutu tokoti déjà na mois de juin non donc mi-saison il faut bafuta déjà babana bandi esengeli déjà direction générale par exemple Papa Wemba mais justement kasi problème oyo nyonso donc Papa Wemba il faut bafuta ba droit na ye mais bakoki kofuta yango Papa Wemba droit na ye ezalaka kaka na Kinshasa te ok na Lubumbashi droit ya Papa Wemba eza na Mbujima ezali ba directeur provincial o bazwaka mbongo kuna bayaka nango na Kinshasa ekomaka wapi direction générale za komona eloko te bazali kotia yango na ba compte oyo verkis ye moko afungolaka agéraka l'art tout ya ba intérieur kaka ye moko ezo yebana te ekoti combien il faut ça la nini ekolekela wapi rien mais soki ekomi na ba problème alobi non ngam na déficit bino mbongo mais ozako déficit biso mbongo nini mbongo na biso moko ozako déficit biso mbongo nini ozako déficit biso mbongo na biso moko yango wana tozali kosenga que gouvernement central gouvernement provincial ministère ya culture ya ba gouvernement oyo nyonso mibale na uti kotanga etia président Jossara Nyoka Longo maboko to organiser assemblée générale mibale oyo nazo loba assemblée générale ordinaire na assemblée générale extraordinaire nyonso ekoki kosalema mokolo moko pe tosilisi likambo yango to installer ye lokola président effectif et puis to amender pe statut et permettre biso to kota sikoyo malamu penza na Sisak o aza lokola CAF na secteur na biso ya art. Très bien, merci beaucoup. Olobi au foot amara déjà mais batpo on ngape bayeba Charlie Kadima azali nani asalaka nini produit nini Charlie Kadima présentaka nini penza oyo et bimisi Charlie Kadima. Non, Charlie Kadima azali présentateur télé. Ndenge yo za présentateur awa. Lelo na boye biso Rachel, il faut yeba que ozali artiste. Il faut s'affilier na Sokoda. Chaîne na yo na ti combo ya émission na yo il faut déclarer yango na Sokoda bayeba ke yo nde ozali auteur na yango et pas nyonso elekaka l'air batalaka elongi na yo il faut que les droits d'auteur puissent en découler et sengeli yo opercevaka yango ngai Charlie nazali déjà présentateur télé nazali na émission Disco Forum où ils ont analysé fond na forme ya œuvre musicale bato ebele bayebi yango en dehors ya wana ngai mutu nazali concepteur to créateur ya événement où ils ont koleka na TV Vodamis oyo bozako benga Miss Vodacom oyo ba copie nango ba plagiat nango esala Vodacom Superstar esala Vodacom Kata Dance esala Best of the Best
nyonso wana ezali ba dérivé euti na produit oyo ezali invention na ngai. Donc en dehors ya wana nazali producteur. Nazali producteur ya album Je suis ya Manda chante. Pe nazali producteur ya album Norme ya Jean Goubal. Donc banzembo ya Jean Goubal ebetaka, banzembo ya Manda ebetaka. Ye a retouché ba droit na ye, mais ngai pe na retouché ba droit na ngai. Pe na Redi Amisi. Oui, Redi Amisi aza kulutu na ngai o na lingaka mingi po na lingaka musala na ye. Ayebi pe musala yango makasi. Donc azali mutu oyo nazali na makanisi po na ye pe ye pazaka na makanisi. Tozaka na ba projet oyo tolakana que tokosala biso mibale. Neti album na ye. Alika di m'imposa pena ami ba musicien belé kala pe tondo mon Kofi hein. Oui, wana vieux nanga. Il revient. Vieux nanga pena, c'est-à-dire vieux na petit na ye. Wana pi revient. Nazaki même directeur ya quartier latin. On tanga ite. Mais kasi ngai kaka mutuna fona tanga ti. Yo zo tuna kaka ngai na tanga. Donc nazaki directeur ya quartier latin. To sala Olympia, Zénith, Bercy, lelo na yoki lisusu via zozonga na You Arena nazo lela danger vie. Donc frappe na frappe vie. Donc boulot ezakaka. Fali auti wana auto beta déjà You Arena na leli lisusu po donc eza bendele ya. Via silet vie undire fali. Donc siko esa ndeni fali auti via zo kende. En tout cas il faut boyer bakandeni bato basilaka. Pobo tuna ka banani basila na banani basila te. Te ko sila na sens que vie na fali. Non. Dans le bien. Leur fali a beti Olympia liboso na vinae. Abeta ka na groupe ni. Mituneza yanga. En tout cas le roi mituneza ya yo pe réponse oyo yo po ozana ngo ozangi no ngo te. Ozana ngo. Donc soko ozana réponse wana oyebi pa il fallait abetela ka Olympia liboso. Et pas il fallait abeter la Zénith ya liboso. Et pas il fallait abeter la Bercy ya liboso. Oyebi. Donc, les lois elingi kolobate que lokola fallait a komi kobeta ba Olympia na yemoko ba Zénith na yemoko na ba Bercy na yemoko aleki Kofi. Elle ndenge wana. Non. Elle ndenge wana te. Donc vie azavier. Vie azavier. Na lobby. Non. Chaleur eza par rapport tokana. Ngai nazaki leur akala concert tout ya Kofi na rozanga te d'abord po nazali nano fan ya musique ya Kofi pe ya yemoko Kofi mais lelo na ajo na sina komi tamsu na moi 50 na nga na poche so vi ache concert alobi o $20 na komi na babule belé Rachel akoya kosenga mbongo ya mwana ya miliki siko ler nga na kokende concert na futi 20 mais ler na komela suboki na bon malam na vanda na nga na palais 50 na vanda na poche mais il paraît que yo pena na Kofi des relations moi ici là vient na petit ndé moi les années ego silate na lobi na yo boye otuninga na bino vieux na petit na ye c'est-à-dire Kofi Olomide, Antoine Christophe Momba Demba Agwepa, vieux ya Bavon Charlie Kadima Kabe ya Chimbila Babo ngai. Donc vieux ya Kati ya Bakati ya Basuka na Kati o tamsu bato ba pembeni ne lelo. Anga na petia Kofi ba yebite bazana bakambo to ana ngote ba yebi rapport ya ngai na yete. Donc mbulo ngala ko yebisa bango to bandana Kofi o mona tamsu bamsu ba na Kati wana ba bota mainante. Donc lisolo na ngana Kofi ezaka ka petit na vie na ye. Etala nango mutute. Chalika di matuki no ipa tozongi pa. Utali penda quartier la télé kala. La lelo Cindy né azo moi au sala moi ba que quartier la télé za pende vivre. Bon. Tout ça bien le quoi téléspectateur. Soku na roloba lelo. Quartier latin za grand groupe. Mais lelo soko lingi penda na loba. Quartier latin e beba na koya ya Cindy. Olinga Cindy te wende. Ti. Kandi na lingaka ye parce que nazalaki d'ailleurs muto azali ko linga ye lera bandi na ibandeli ya carrière na ye wan le babando yemba. Sa voix
En tout cas soki abeti naza koyoka na litoi penza na yebi ah mwana oyo soki avandi akoli ekoya mais Cindy akoma koyemba lokwa mobali soki oyoki ye ndenge ayembaka wana voix na eza nango ya ye mais azoyemba lokwa type apesa so chance na batype te to ndeni bon parce que ye aza mwasi en tout cas yembeli ya mwasi feza lokwa ya mwasi mokangi DS ayaki aza koyemba na Kofi mais voix ya DS ozoyoka ke eza ya mwasi te skola aya na quartier la te ayemba oyoka ke voix eza ya mwasi mais yembeli ya Cindy ezaka su ya mwasi te koma ya mobali. Pourquoi? Parce que l'écriture sur laquelle il chante et la forme de la chanson est conçue par une voix d'homme. C'est la voix de Kofi Olomide. Maintenant, Cindy ne chante que le Kofi dans la voix féminine. Donc, il chante masculin dans sa voix. Cindy Kofi so ki ba musicien mususu donc ezaka Kofi po Cindy petit nate po Cindy azo yemba le roi Kofi mais ya voix ya bana basi do tinate po tikaka Kofi yemoko te donc pena undima Cindy te tende non nazoloba wana te c'est que yo zolobisanga makambo yo zokanisa na uti koloba no boye lorsque Cindy azobanda ngana kobenge kandi lorsque azobanda bulo na ye soki natali misala sala ki liboso na ndenga za iko yembela. Ça m'a impressionné. Mais aujourd'hui, je ne suis plus impressionné parce que il ne chante plus comme elle chantait avant. Maintenant, Cindy chante comme un homme. Ouais. Qu'est-ce que tu reproches Kofi Olomide aujourd'hui? Non, j'ai rien à lui reprocher. Ce que je peux peut-être apporter comme conseil. Kofi n'a pas reproché. N'a reproché. Et ça ne l'a pas reproché. Na lobby, même Azali Lucifer, Azane Sainte, mais na mabe na yona ki Lucifer ngaite na reproché, na reproché les Mimi. On peut conseil ah, so na lina pese conseil na ozala kaka na o itali musala, ya vie na nga lokola artiste, ngai lokola petit na ye manager, producteur et ainsi de suite. Conseil nangé gogo zala kaka ke vieux azongisa boulot nenge tozaki ko fonctionner l'heure to instauraka quartier latin entreprise c'est-à-dire to banda ko banda répétition 9h to 22h tout le monde était bosseur c'est-à-dire oyebi ke ndenge na lamuki boye 7h, 8h, il faut déjà na Longwawa, 8h30, 9h, il faut nazala déjà na 5 sur 5, pour 9h, bouleur répétition et bandi. Ato yebi ke Kofi a retard ou plus tard 11h30. Ça on peut essayer surtout lundi peut essayer conseil musical hein, na mamotali musique. Siko lelo babi Kofi alinga sala kwa côté politique. Abi alinga comme en tout cas, yega mutayebi ba raison alinga côté la politique. Nandimite ka ça la politique. Bon, c'est comme conseil. Wana nanu na yoki ayebisinga ngo. Alobi yango na émission alekaki. Nana landi pe émission. Nana pesa information alekaki na émission alobi ke alinga koma dire akoko sala ngo bien koleka bato yo parce l'air aleki na émission wana yondo landaki. Nga landi nante. Donc lokwa na landi ye nanu te. Nakoki koloba na ye lo côté na makambo surtout que nga na yebite en tout cas benga ya zape vie nanga ogo chaku tu main libre nga na tout na ye a confirmer ka ngai y a problème de mais conseil na makambo na yebite na confirmation zo banga to nini on va comprendre peut-être net ko banga nani siko on peut se conseil que vient nanga au monument politique tout ça d'abord vie as intellectuel ana ba diplôme universitaire belé azape muto non mais ako sala ta kuto ako comme pas président de la République ba pekisa mutu net ngai kuto na kala ba ambition comme président de la République ngai Charlie Kadima j'ai des ambitions de devenir un jour président de ce pays. Très bien. Kofi Olomide sera comme président de la République Charlie Kadima non Kofi ko tundenge yo lobi kuto akomi attention comme président de la République aibi déjà que petit na ye wazaki directeur ya mouvement aza déjà ko bengeti direct. Charlie Kadima, merci beaucoup. Mais autant que tu as le concepteur, il y a Masolo, il y a Miss Vodacom. Oui.
Alors, l'isolo yango esuka ndeni. Tokaki ba mikoleleki, ma procédure na justice tout ça et tout. Ozongaki na justice ezongaki na ba droit na yo te to ndeni. En fait, justice ici ezongaki na ba droit na ngai parce que justice reconnaîtra déjà ngai lokola auteur ya œuvre Vodamis au ezeye bani na kombo ya Miss Vodacom. C'est même la raison pour laquelle que Vodacom a foutaki ngai ba dommage et intérêt. Maintenant, puisque l'œuvre est une œuvre artistique déclarée à la Sokoda et protégée par la loi, il ne doit pas seulement découler les dommages et intérêts pour les préjudices causés à ma personne. Ce que l'on attend de cette œuvre, normalement, c'est les droits d'auteur. C'est pourquoi la Sokoda a encore assigné Vodacom pour que Vodacom paye les droits d'auteur qui s'élèvent à 3 309 000 $ américains pour les 3 éditions de Miss Vodacom exécutées. Et là, nous sommes encore en cours de procédure. Et c'est un état de droite. Et c'est un état de béton. 1000 fois béton. Tant que tu vas comprendre, Fati béton, il y a un sakanate. Non, mais c'est comment foutre, non? Non, Sokoda comment foutre, mais Sokoda comment foutre pour la Fati? Mais état de droit, t'es pas. Non, non. Fati ayaki po ba futanga na Sokodate. Fati aye po a instaurer état de droit pour la nation. Qu'est-ce que tu as parlé na yo? Par nanga ikozaka par nanga teza par ya mutu nyonso. Par nanga ezali kutu oyo nyoka longo afuti ngai te. Il faut ba futa ngai net yo ya 3 millions Vodacom il faut futa nga wana te. Oui, au moment où nous parlons avec toi, la Cour de cassation a déjà rendu la décision compte tenu à manœuvre dilatoire Moro Vodacom a créé qui en sollicitant renvoi de juridiction pour balongola biso na tribunal il y a commerce il y a Gombe a évité place ni belga batinda biso mais la Cour de cassation qui en a les compétences a déjà rendu la décision et nous a encore renvoyé auprès du même tribunal de commerce au Vodacom Azaïko Boyawana. Donc, ce qui est zongi, et l'on est bloqué, il va signifier que c'est un confinement. Le chance est allé. Le coup, la route déjà va comme déconfiné. Tout ça signifie qu'à la minute, tout ça on a un tribunal de commerce et tout fixé à faire et aussi la nango. Donc, il Vodacom a refoutu en aïe. Droit d'auteur. Correcteur News TV PO a yambi ole lope a moi cheke na. Moi je pense ma caméra pe moi cheke babi balia ba puta taba sika ba okata moto mutazima parle. Ah bon, c'est là que c'est tabaron ba bomaye. Bon ngwa bela. Batia mafuta na moto bon moto mutazo para mafuta. Bon siko. Très bien. En parlant d'état de droit, Charlie Kadima, tu peux taper mon solo mboka aux Congolais, Moimboka, comment l'état de droit est instauré, les lois cap et Mboka. Bakangi na makala, tu qui sous juge à Koufi, moi point de vue na yo moi analyse au lieu koko ça par rapport à Mambo et les actualités. Il a un dossier moko très sensible. Au moins déjà que bato ba komo koya bazo kufat. Il a un dossier moko très très sensible. Même ba oyo nazo loba na kolsenga même ba oyo ba kobanda kolobela yango même ba oyo ba banda kotuna mituna po ba lobela yango na ba oyo ba kobanda ko gérer yango ba simba yango penza na mwa bokebi ebele état de droit ezali eloko oyo etombola kamboka balobi boye la justice élève une nation. OK? Si la justice élève une nation, le Congo a besoin de se développer. Donc, pour que le Congo se développe, il doit d'abord s'élever avant d'entamer la marche vers le développement. Maintenant, pour que le Congo s'élève, il faut que la justice soit forte. Une justice forte, c'est celle qui ne pardonne personne qui a commis
des crimes ou qui a commis des infractions. Oyebi, les lots, batubazo kamwa. Même l'air basako le état de droit. Ngamon a UDPS. Combattant, maintenant combattant la première ère à UDPS. Mais, tu prônes état de droit depuis le père. Ti mise en application dans ngai moko Charlie. Nazao zaka na moi ba doute. Nazao le ba na justice soya corrompu boye batu ba koko lié ça à tout moment. Et simbate. Mais leur n'a gagné procès na ngai contre Vodacom. Leur wana kutu fatina na koti pouvoir te. Kabila mtagi na agi président. N'a gagné Vodacom. Ngamo na yota na bi non. Non, non, la justice est quand même là. Il suffit seulement à quelqu'un de connaître ses droits et de savoir comment le poursuivre et le défendre. Il en obtiendra gain de cause. Maintenant, le président Fati, 10 000 fois béton. Il faut instaurer l'état de droit. Donc, c'est dans l'instauration de l'état de droit que le Congo va se lever et le Congo va obtenir les pas de sa marche vers le développement. Parce que si l'état de droit n'est pas installé, vous allez vous développer en quelle fonction? Parce que l'état de droit va permettre à ce que les lots, pour la première fois, Bakangi, un directeur de cabinet, n'a évité ce que c'est Salaman Monde, directeur de cabinet en fonction, accusé de détournement, privé, liberté naïe, en isolement, pour que poursuivre et puis justice et salam sanango. Pour la première fois. Même les Ramobutu, Toyebi, Vundo, Bazagi, directeur de cabinet, Maître Nimi Maïdi Kangimbi, directeur de cabinet, tu belé baleka. Tikala ko interpellé Moutouté quelque chose. Le juge a Koufi la procès 100 jours. Mais justement, il y a un lingina komat. Tikala n'a nous interpellé. Mais les lots, lorsqu'on interpelle, dans sa parenthèse, mon gars, interpeller directeur de cabinet pour na infraction moko. Infraction obabinin. Détournement. Détournement à volter. Pour vol pèse infraction moussous. Ah oui. Il faut bailler ça. Parce que lorsque on a dit audience il y a souka avant juge Ouana qui ne recouvre. Vital Kamere s'est permis de demander au tribunal de lui dire qu'est-ce qu'il était en train de faire là où il était. J'aimerais d'abord, avec tout le respect que je dois à mon aîné, Vital, j'aimerais lui demander d'avoir un peu de retenue. Parce que ce n'est pas le tribunal qui l'a arrêté. C'est ce qu'il doit d'abord comprendre. Donc, le tribunal ne peut pas lui dire la raison pour laquelle il est là. Le tribunal veut aussi savoir, comme lui, la raison pour laquelle il est là. Est-ce que vous comprenez? Vital a été invité par le procureur général près la cour d'appel de Kinshasa-Matete. C'est là où il a été entendu. Compte tenu des réponses de Vital Kamere, c'est ce qui a fait dire au procureur général de Kinshasa-Matete que Vital doit être privé de sa liberté et être mise à la disposition du tribunal. Maintenant, le tribunal vient pour lire le procès verbal qui lui est amené par le ministère public et les pièces sur lesquelles le ministère public se base pour accuser Vital. Donc, ce n'est pas au président du tribunal de répondre à Vital Kamere et de lui dire la raison pour laquelle il est là.
Non, mais il a dit à l'Obaki, moi, à propos, parce qu'il y a un qui mal assez indimaki qu'il a eu, il a perçu l'argent. Il y a un tout n'a qu'à l'obbi, ce qui est un détournement. Il est indimique à Zouaki Mbongo. Alors, fait ici. C'est quoi, il faut y avoir détournement l'inkolobanin. Au moins, on a wana. Ola marananda kuti. C'est quoi, maman Tindi Rachel kende na wenze. Apesio liste. Somba ndunda ya 1000 francs. Somba tomate ya 500 francs. Somba litungulu ya 500 francs. Somba mungwa ya 500 francs. Somba ainsi de suite, ainsi de suite. Rachel akei na wenze. Asombi ndunda ya 1000 francs, asombi tomate lera komi na mungwa, akuti mungwa te. Mais asombi cube. Aye kopesa mama. Mama afungoli kitunga. Akuti ndunda, tomate, matungulu, pilipili. Atali na mungu ezate. Mais amoni cube. Mais réaction à maman yozanine. Rachel, maman, wapi mungwa? Maman mungwa yalaki te na sombi cube. Détournement. C'est ça l'infraction. Maman ne te reproche pas d'avoir bouffé l'argent du sel. Mais maman te reproche d'avoir utilisé l'argent du sel à d'autres charges. Charlie Kadima. Est-ce que vous comprenez nous détournement nini? Ce qui m'a posé question. Vital Kamere oyebi madame Mambweni na yebiye. Madame Mambweni azali nani? Aza semeki na ngai. Asala kamusala nini na leta na yebi ete. Bongo mbongo ya 9 millions ekolongwe na compte na yo ekomi na compte ya madame Mambweni ndenge nini? Détournement. Mais awa nazo pesa exemple ya yo, c'est que yo yibaki mbongo mungwa. Charlie Kadima a sa réponse. Juge à Koufi. Après procès. Non, problème est donc na lingina nous bato ba comprendre. L'infraction il y a détournement. Détourner. C'est-à-dire au lieu où il y a direct au pays par des chemins détournés. C'est ça l'infraction. Batouni Jamal, prévenu Jamal, oui. Ozali nani on a salaka na Congo, nazali commerçant depuis 100%, oui, d'accord. Moi na yo, oui, akende ko bimisa mbongo na ro banque ndenge ni. Oh, c'est mon fils. Non. Ce n'est pas parce que c'est ton fils qu'il doit toucher à l'argent de l'État mis à ta disposition pour des charges connues. Ah, mais c'est yété, papa. Eza ya yété za l'État. Awa zakuna ona babenge na nani. Mukolo mbongo mutavani sekuna. L'État. Soki Jamal azawa na po mukolo mbongo. Donc mbongo ya Jamal te. Papa, opesi nga mbongo na sala musala. Oui. Na pesi mwana na nga ke sala. Non. Oh. Bakango. Mwana no azanda nina batuni eti na société na yo batuni ekombo fille moko madame moko soki nani alobi ata mama na ngala mukia wana yebi kutu mwana mwasi wana te. Mais c'est ce qui l'enfonce davantage. C'est ce qui va l'enfoncer. Pourquoi? Parce que tout simplement Jamal a fait faire les documents de sa société par le truchement de ses avocats qui sont allés dans le guichet unique. Mais les avocats savent que la loi congolaise permet à ce que la personne étrangère ouvre une société ici que lorsqu'il a un associé de nationalité congolaise. Ngai naza avocat, client na ngai maweja pesi ngai mbongo na fungolele mikanda société. Mais lokola na yebi ke soki na fungoli yango maweja aza pakistanais. Na roloba na tie kombo ya ndeko na ngai Rachel. Sikonde batangi bakombo ba dossier ba madame Amida mwana pe ya vie na yo jibe mpiana kobeta masolo ya vie awa te awa eza makambo ya mbongo ya leta eza ozo yoka te mama awa toza na kombo ya batu te mbongo ya leta nde eza en jeu sikoyo problème ezali boye il faut bango bayebaka ke dossier ya vital ezali pénal, c'est une affaire pénale. Dans une affaire pénale,
soki tozobeta lisolo na bandi ko répondre soki kaka na tangi na lobi l'air tokendaki na nini oyo tozalaki na Rachel ekomi citation. Il faut bien intégrer. Le procès est sensible. Moi je crois que tu as ceux qui procès il y a le 5 et il y a le 3 et ça la non. Mais le tribunal ne va pas s'arrêter là même si le juge est mort. Oui. OK? Si koyo pour na ya répondre na makamuno ya liwa ya juge na koloba boy. Tout le monde peut mourir. OK? La poison. Mais peut-être poison les akaka o batiela qui batieli yango moko bazana tribunal point d'interrogation. Aliaki yango avant point d'interrogation. Donc wana est commis domaine mususu. Mais à Koufi c'est vraiment regrettable ce qui est ali suite il y a procès Oyo. C'est vraiment regrettable parce que lorsqu'on a parlé de l'instauration de l'état de droit, Vital Kamerhe était directeur de cabinet du chef de l'État, ou il est même encore directeur de cabinet du chef de l'État. Donc il savait qu'on allait instaurer un état de droit. Donc il a cautionné directement ou indirectement à l'établissement d'un état de droit. Donc les juges doivent prendre leur place afin d'établir la justice. Merci beaucoup. Tu as Souka, Chalika Dima, c'était vraiment un plaisir. Malgré que tu sois rendez-vous plusieurs fois. Plusieurs fois, tu as été c'était vraiment un grand plaisir. Question Nini. Eh, Maweja. Oh, Yakabundu, Yakabundo. Pardon. Tuninga makambo ya actualité tuninga bon yo siko yo za muta parti nini ponga na ndimi na muta IDPS siko tuninga makambo Vital Kamerhe do yo muta INC na caméra na micro yango za INC yango caméra na micro yango yo bon siko ba nyonso balata ba rouge mir on ande ba décorer rouge noir wana za ya caméra alors tolonga na mir tunanga pe makambo kabundi tunanga ti parce que kabundi za yango normal ninga ya kwei ils ont selon normal par rapport à ils ont selon Mibeko les gars qui na vote quoi ici qu'est-ce qu'il y a très bien ba initiaki pétition à Liboso mais ba lobi que pétition wana ezali na ba faux en écriture. Est-ce que pétition wana ko kozala de témoins sois calme non on parle de témoins. Toi tu peux parler de témoins lorsque moi-même je dis que ce n'est pas ma signature. Toi tu me dis que tu es témoin. Ngai moko mukolo signature eza na papier na ebisio ke na signé te signature wana eza yanga te pona kangami na confinement na Lubumbashi siko yozo yebisanga ke témoin mutaye ko yebisa yo ke signature wana eza ya ye siko place peut être vide. Est-ce que lelo oyo il doit penser ko sala politique ya chaise vide vraiment na pouvoir nano na pas place etikali vide te donc déjà na pétition wana e posaki problème. Yango wana basalaki ke bakwei sa pétition pour procéder na vote dans l'hémicycle. Très bien. C'est une procédure normale à suivre. Mais est-ce que bakoki ko a examiné motion lorsque Mouto a demandé motion wana azali sous résidence surveillée? Parce que non na tuni boye ngai pe na lingina tuna kaka honorable Mabunda. Est-ce que on peut examiner motion ya moto oyo bati na résidence surveillée? Je ne pense pas. Bazonga ba examiner bien na ndimité. Pour mukolo motion il faut azala na hémicycle. Donc, bah, examiner motion, mamba, na résidence surveillée. Mais bah, faire passer yango pour faire tomber, c'est-à-dire, bazali ko confirmer, oyo bato bazali ko benga acharnement politique. Parce que, mukolo motion azana salte, donc il faut vous renvoyer motion wana, pour examiner yango si le demandeur est dans l'hémicycle. Jacques Mamba n'était pas dans l'hémicycle le jour où ils sont passés par l'élection dans la salle. Or, c'était lui le demandeur. Ok. Soki bako kange bongote. Justice etindi invitation pour na président ya Sénat.
Banani baboy. Sénateur. Est-ce que bazana droit ya koboya des questions? Oh, papa, bazana droit, il peut vous ne pas. Non! Nul n'est au-dessus de la loi, madame. C'est là. Oui, il est non. Non. C'est-à-dire, moi je me. Donc maintenant, c'est à la justice maintenant de faire son travail et de nous confirmer qu'effectivement il y a un état de droit. Parce qu'il ne peut pas y avoir des gens au-dessus de la loi. S'il te plaît. Après 37 ans. À quoi ça la sous politique à chaise vide? Non. Biso soki to lingi to tia mutu. IDPS akopona. Mutu ya lingi ko tia. Kasi abaza mutu te. Bon, soki alobi ki ana mutu te. Kasi bino botia mutu bolingiti. Non. Oyebi te ke cash na FCC cour constitutionnel a bomi yango po ezaki ba plateforme électorale. Donc yo oyebi te kasi te. Maman journaliste tant so oyebi te. Oyebi te. Cash na FCC, c'était des plateformes électorales qui ne peuvent plus exister après l'élection. C'est pourquoi au moni même honorable Vienanga ya mutago manani. Vio azaki na nini na FCC wana. Baati Lukwebo honorable. Kasi bon a gagné procès point. Baati les convocations évité. Oh, continue de langai convocation. Est-ce que ceux qui ont ici ba député ne ba teki plan. Plan nini ba oteka ba député nde bazana mindondo pona ba engagement ba signaki na kingakati. Ah, oyebite. Ils ont ba preuve. Ah, yozo senga ngaka ba preuve. Bazos mama na lubi na yo boye. Baati Lukwebo nde mukolo parti oyo bango ba bimela ki député. Bango ba yebite. Ba signature lokuta. Mama signature nini ya lokuta yenda pesa ki yombongo sala campagne. Yo yebite. Bango nyonso baza wana ba yebi ke yem tapesa bango ba sala ba campagne. L'air wana ya ki lokuta te. L'air akomi a revendiquer ba voix wana ke zo appartenir na parti na ye. Nde akomi mutu ya lokuta. Obi yo so na tuninga question ka IDPS o kimi koto koto. Nini ya IDPS o tuninga na kimi. Na tuni yo motuna. Na lobby no boye. IDPS il a ko sala politique à chaise vide. IDPS soki alingi a remplacer Kabund et ko coûter ye lokote ba député ya IDPS bazana kati ya hémicycle. Mais lokola bino batu ya FCC na batu ya PPRD bo s'acharner na biso po bolongola Kabund. Est-ce que oyoki awa balongoli Kabund? Oyoki batu a moto ba fâché? Ba wewa oyoki ba siliki? Oyoki ba buki biro a PPRD? Na kuna na nini wapi? Na wapi? Na Mjumai. Ah, OK. Awa na Kinshasa ba bouger te. Mais l'air ba ko kanga mutu na bino awa quelque part. Bino bolobaki déjà vous allez paralyser le pays seulement si on veut arrêter Youmat. Vous avez battu? Ah, c'est toi qui m'apprends qu'il est arrêté? Moi, j'attendrai voir qu'il soit arrêté et jugé. Oui. Résident surveillé. Donc, résident surveillé, nanda kunaye. Non, wanaza nanu arrêté. Kamera za arrêté. Yuma za arrêté. Or, oya Yuma koute za très flagrant. Monter l'équipe belé. Ah, oyebi no angote. Ou bien. Tuniga kolega kamera. Kamera kangami Yuma kangami te finalement. Donc yango wana na zolobat. Mais bino boloba kaka l'air kaka balobi ba kanga Yuma. Batu na bino ba lekiawa et puis secrétaire permanent à parti mobile. Telemi alobi nous allons paralyser le pays. Il y a eu un sébat kotuna. État de droit, état liga caméra, état li Yuma te, état li FCCT. Boko koka FCCT boko monde la kaka UNC. Moulayi a état de droit. L'air cour constitutionnelle a kobengisa Kabila. Muku na fundi Kabila na cour constitutionnelle. Yoko na dosa mukuna. Ah oyabite. Mais attends avant bokanga mukuna. Bon mona ki ba vidéo te ka kenda déposer plainte. Papa na lobby. Non. Yoko na dossier mukuna na Kabila. Répondre na ngai na lobby boye. Avant bakanga mukuna. Est-ce que vous n'avez pas vu que Mukuna a déposé en bonne et due forme une plainte contre M. Kabila à la cour constitutionnelle? Mukuna za ko purger kuna na prison. Asali nini? Moi si ango kutu bolobaki a violé. Kasi na confrontation a yagite akimite. Ayetende.
Ramenez les 5. Na la kiso ba vidéo e pa zo ke zombongo na FBN bank na nango na téléphone nanga. So lingina la kiso. Banani ba. Alika di ma to zongela yo mbala mbongo na FBN bank. Tenga yebite. Ngana ko. Ya mbongo na ye moko. Mbongo na ye aina compte. Akenda ba Dubai yebite. Ah? Akenda Dubai. Udu? Dubai. Autukuna? Oh, aza mustambo sala kana ba cop na ye. Bato bakangama ki na Dubai na confinement. Omoni banda ba ye ba na 40. Mbongo na ye. So ka ba garder na ndako tata na banque papa. Ngai na kasi ngana video na nango na bato na bato bakenda ko bimisele mbongo. Bazo filmer na bato bakenda ko bimisela mosi wana mbongo na FBN bank. Na la kisayo. Bon, bandeko ba na TV. Boko kana bino ko mbona ngote. Mais ye lokola zananga wana tembe. Nazo la kisaka ye. TV za radio te. Ba mpe ba mona. Moi j'ai balancé les biso image. Image nga balancer côté nini yo ta elende na chombo. Te yo ta la kakawa. Donc lokola déjà nga na ngwa. C'est que mukili mobimba ba na ngote. Raison oyo mwasi wana yelite na confrontation ya ina mukune kozani abeli. Nini? Avocat expliquait que non, ayaki, mais comme azalaki na partie civile, bah ramener pour les 3, on a la confrontation. Yé, bah ça la confrontation, yé n'a pas avec Mukuna le 5. Donc dossier oyo, ils ont marqué ces mingi. Dès le moment où j'ai Chalika di maso to lundi, to là là bandeko balandi Chalika di maloba ebele. Chalika di moi un mot de la fin. Na bandeko nyonso balandi yo en tout cas lelo pena to sepele pour to zuyo pena malgré ba invitation ba rendez-vous manqué belé. Ben, mot de la fin, c'est que Congolais nyonso azala calme et très serein parce que les choses vont effectivement changer. Parce que observation, il y a peuple nan nous tant mususu azo mona changement yangote. Mona changement t'es pas regretter moi quand Zamboka ko le baisser le roté il ne dit mot. Non, mais attends, justement, Kabila ne disait rien. Non mais président, j'avais déjà l'habitude de parler. Mais alors, mais justement, lorsqu'il... C'était quand ça en train de débarder. Justement, c'est parce que lorsqu'il va parler par les actions. Il vous a dit 2020 sera une année de grandes actions. Donc vous n'avez pas... Donc vous avez bossé dans ma cambo alobaka na bino bien dit. Alobaki na bino. Na 2020, il n'a pas le temps ya ko lobaka, il va passer aux actions. Et les actions sont concrètes. Merci beaucoup, merci pour moi, c'était vraiment un réel plaisir. Bandeko, Bolandi Biso, le Michel Ezaki, Kafou, Katozong, la Chalika Dima, très prochainement. En tout cas, restez toujours connectés, branchés dans Correcteur News TV, votre chaîne. Rachel Karamel, Zarawana pour la spécialité de l'actualité. Mon colo, non mon colo, très prochainement. Merci. Correcteur News TV. Correcteur News TV, Awande correction, il y a news tout. Donc, Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement. Correcteur News avec Yemoko Rachou. La caramel. Check, c'est pas pareil.